cherchons le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans la Toussaint. Si tu veux le connaître. La joie. Shalom, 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 bandeko. Na mokili mobimba les 5 continents, na pesi bino ba shalom na kombo na Christ de Nazareth. Na liboso na bino na ngolo na Nzambe faveur na likolo na biso oyo asali tokuta na susu na nzela bilingi na ngonga oyo sika na subozwami. Nzambe za malamu o asali biso grâce et faveur accorde biso souffle de vie. Abongi na lokumu abongi na nkembo au nom de Jésus. Yambo tokota na teme onza mapesi biso na kosenga bandeko bozolanda biso na plateau oyo nga nazali pe na émission oyo ya le fruit d'esprit to bondela totika Molimo Santo akamba biso na bondeli au nom de Jésus Christ Nazareth. Na kombo na Yesu Kristo Nzambe na bomoi pe na nguya. Merci pour te yonde opesa biso makoki ya ko annoncer la bonne nouvelle. Pour te tozali ba oyo instrument ozali ko utiliser tango nyonso. Na kombo na Yesu Kristo Yahweh nazali ko senga moment oyo nga na plateau oyo na émission ya le fruit d'esprit. Tazana posa musungi ya Molimo Santo, lisungi ya Molimo Santo na invité na plateau oyo kambangai, tambusangai, Molimo Santo zo contrôle na bandeko na biso nyonso bazali kolanda biso na nzela ya bilingi. Molimo Santo kota na âme na bango, Molimo Santo kota na mitema na bango afin que maloba oyo pesi ngai na panza na bandeko na ngai to kabulango pote ezo place esala misala ba âme na bango. To bengani ngweno sona satana ekende musika bandeko na ngai ekende musika na ngai au nom de Jésus Christ Nazareth. Merci Seigneur pour nous prier na biso na kombo Yesu Kristo. Amen. Ya solo bandeko na ngai Nzambe za malamu apesi biso thème to kabula na ngai aza na plateau na bino bozali kolanda biso na bilingi to koti bandako na bino na nzela musungi ya Molimo Santo pe na nzela ya média. Thème Nzambe apesi biso ezali pas de pénurie avec le Seigneur. La bandeli pas de pénurie avec le Seigneur. Donc si tu me kolimbo lango ndenge to bakalingala bozangi kokozala te elongo na nkolo na biso. Nkolo tanto ba nkolo Nzambe. Bien nkolo se Kristo Yoshua Masia. Donc bozangi kokozala te. Donc pénurie kokozala te. Na opesa ndeki sa likamba pénurie to monaka de tozomona na moment où tozali ko vivre. Na temps oyo ya pas tozali ko vivre. Mokili ezali ko ningana. Les 4 grands mondes ezali ya ko ningana. Donc pénurie ezali partout. Pénurie ezali partout. Ezali partout pénurie. Pénurie ezali kubozanga. Bozanga ezali et pas ebele. Tozomona magasin na temps tozali pénurie ezali partout. Au côté na magasin ozali ki na posa osoma pa kutu ma passer sila ki kala. Donc ba tout tongo bakasa la provision ma papa nini to vivre na temps très difficile. Très difficile temps to ali ko vivre nango. Yo kende disait osoma pa bata 8h ça va saler ki molongo na magasin ba soma pa nous ceci. Tant on koma pesate. OK na osoma paracétamol. O koma kuna ba paracétamol c'est sila ki kala bato ba kota ki 8h. Yo kende disait 11h paracétamol les athées. Ok, soma savon, donc biloko ebele, na kotanga biloko no stepose ebele. Eza la pénurie na kati ya magasin. Okomona okoluka ngo boezate, okoluka ngo boezate. Donc yo sufoza mwasu tongo. Pour que nous okuta ngo. So ok, ba 10 ba 11 ba 12 okuta magasin, biloko no so vide. Magasin ba vide ngo po ni pénurie kozanga. Pourquoi pénurie ekoti na ba magasin? Pourquoi pénurie ekoti même na ba pompe essence? Na ba pisike belé pénurie ekoti kwa nini? Tous un problème moko ezokoleka a on a moyen na biso na se. Tu bien très bien malade ebimi. Malade ebimi ezokobenga na coronavirus, corona épidémie, fléau ebimi. Donc pénurie comme partout, na ba domaine nyonso tout. Toujours dans ba Afrique, mikolo okuta, mutaki ke zombo na banque, fola mka 4h du matin. Pour ça la muki 6h, bateau la mga 5h, bateau la mga 4h,
mbongo makuta tant bazo fungula ba bureau 8h bato bazaki loso mbongo ceci na banque donc pénurie côté na ba banque donc pénurie côté na ba domaine nyonso tout même le côté l'état pénurie côté na ba bureau et côté na ba école et côté ba moyen surtout donc pénurie bozanga et côté partout pour ni problème ezali koleka ya mabe a na moinase mais abalobi que pas de pénurie avec le Seigneur. Et le monde encore le secret sur pénurie et koko zalate. Alléluia. Donc pénurie tozo mona, kozango tozo mona ezali pour na batu. Ezali et pas ya batu. Ezali pas ya autorité, ezali pas ba civil, ezali pas ba militaire, ezali pas batu nyon surtout. O baza bikele mon nzambe. Mais le banza mazo la pas na sumasi ya pénurie ezate. Pas de pénurie avec le Seigneur. Alléluia. Et le monde encore le secret sur pénurie ezate. Yangwana nazozonga mukena sima batu ya mukili batu na mukili bikele manzambe otokelema na mukili biso batozomona ke pénurie ezali partout na mukili pas na Yesu Christ azomona pénurie ezali tande tozali koleka ba circonstance tozali koleksa na temps otozanango yango bandeko tokotanga passage moko ekopesa biso idée pona toyeba ke kati na Yesu elongona Yesu Masia biso ba nzambe tokoza na pénurie pénurie bato bazanga Yesu bazali komona ngo mais biso kati na Yesu tokoza na pénurie tokoza na bozangi te elongo na nkolo bozangi tokozala te bozangi tozomona na mokili lelo pona premier tozolekisa ezali na ba oyo bazanga Yesu ba oyo bandimile Yesu Kristo lokola mokonzi pe mobikisi pona pénurie na bango ezali na matériel pe na kati na molimo. Alléluia. Totanga passage moko na mukanda ya ba Philippiens chapitre 4 na verset 19. Atangi na mukanda ya ba Philippiens na bandako loba tokotanga na mukanda ba Philippiens chapitre 4 na otanga na verset 19. Anu ba Philippiens 4 19 balobi boye natangi na kombo na Yesu Kristo de Nazareth. Malobala nzambe ezali kotalisa biso boye na Philippiens 4:19. Nzambe na ngai azali bomengo. Pe lokumu nyonso yende moto akopesa bino biloko nyonso oyo bozali na yango posa. Pona Kristo Yesu Kristo bokozwa biloko wana. Lokumu ezala na nzambe tata na biso ya bolingo. Mikolo nyonso seko na seko lokumu wana elongwa te. Amen. Awa apôtre Philippe na ba Philippiens azotalisa biso ke nzambe na ye nzambe na ngai mutapesaka biso bomengo. Bomengo e biloko nyonso o toza nango na bosenga o toza nango posa na nzela Yesu Kristo. Babike biloko na kopesa biso yango uta lelo kino seko na seko e tokozanga eloko moko te. So tangi passage oyo Philippe abanda kolakisa na bandeko na lingomba Philippiens ke ata bino bozo komona boza na pénurie ya matériel pona ba bien matériel mais et pas na Yesu Christ pénurie ezalaka te kozanga ezalaka te. Philippe alendisaki bandeko na lingomba Philippiens ke epai na Yesu bakozanga eloko moko te. Nyonso baza nango posa nyonso bakosenga bakozwa yango na kombo na Yesu Kristo de Nazareth seko na seko. Yango wana soki tozongi quelque part totanga omingi na mukanda na biso ya Matthieu na chapitre 6 na verset 33 kuna bazoloba ke premièrement royaume de cieux le reste nzambe ye moko opesa Yesu Kristo asiraki bayekoli na ye asiraki baapôtre asiraki badisciple. Donc premièrement bozala na bokonzi na nzambe le reste bokozanga eloko moko te bokokelela eloko moko te. Yango tomoni ke badisciple bakomprenaki non mpo tozala pénurie te elongo na nkolo Yesu Masiya totiana le reste pembeni totia Yesu Masiya na premier plan azala na centre ya vie na biso. Yango omoni ke bazangaki mpe eloko moko te
bazalaki na pénurie te mpo na kolata na bango, bazalaki na pénurie te mpo na lipa, bazalaki na pénurie te mpo na kozanga elamba, kozanga ndaku. Donc balalaki nzala te, balalaka pe libanda te, bazanga eloko moko te. Mpo nini ya liboso Seigneur Jésus alaki na centre ya vie na bango. Bazui royaume na cieux, royaume na bonzambe kati na bango, donc Yesu Christ kati na bango, le reste nzambe banako pambola bango na ndenge na bonzambe. Bazanga keloko moko te ti moko na moko mokolone ya kovivre na moi na se silaki atiki mokilo. Bazanga keloko moko te. Ba disciple bakelaki te. Même ntango Yesu akena ye atikaki bango bazanga keloko moko te. Surtout tali na lisolo bien na histoire église primitive. Na makambo le kan église primitive to monde sotenga na acte des apôtres mona onko déjà evandi kuna balobi ke bandai kozanga eloko moko te. Ba apôtre bazalaki enseignant. Ba vandaki mingi na enseignement batiki nanu ba vandisi royaume de Dieu kati na bango. Malo bana nzambe e bana olongo te kati na bango kotanga makomi na nzambe na ba prière. Yango ezalaki na premier plan na bango pote batu oyo bazalaki ko gagner balia nanu biloko na molimo par rapport oyo ya nzoto. Yango bazalaki na pénérité avec Seigneur Jésus. Ba pote bazalaki na pénérie moko te. Alors Saint-Esprit est renforcé bango tant que le Christ a sengi molimo santo esunga baye kolina ye ba apôtre na ye to monique molimo santo ngaki ko renforcer bango ba voni seki bu continent nzambe kati na bango côté sang malamu na ba peuple nyonso balaki gagner o bazalaki mise à part ba santo nyonso to monique bazangaki eloko te maloba nzambe ezali côté ni sabiso chaque fois ma pambole banokota plus pour nini bazalaki elongo na sumasia bateki sumasia pembeni te Yesu Masia azalaki na centre la vie na bango même temps bandako esala bilanga na bango temps basala mini babilanga bandako sala ma toujours bandako zwa biloko nyonso bandako so baloni masango bazwa fois 2 fois 3 fois 4 do bandako zanga te bandako sunga même kutu bakelela o bazalaki bakela bazala makasi ya kosala bilanga te bandako sunga mpo nini biloko bandako zanga te donc pénurie ezalaki te elongo na Yesu Masia yango na thème na biso pas de pénurie avec le Seigneur. Na Seigneur bozanga ekoki kozala te kozanga ekoki kozala te po Yesu Kristo ye aza riche na nyonso tu yango tomoni ke secret ezalaki na baapôtre na ntango wana enseigner liloba na Nzambe kovandisa bato na vie de prière po te yango eloko ya liboso esengelaki esalama mpo na mutu azala amérite vie éternelle na mokolo ya suka mpo na biloko ya bi matériel ekosuka eza na ntan nango. Tomoni ke pénurie ezalaki te mpo nini Yesu Kristo azalaki na centre ya baenseignement oyo baapôtre bateki azalaki na centre bavie bamembre bacorps de Kristo bazalaki gagner. Omoni ke Nzambe apambola bango na le reste bazangaki eloko moko te bazalaki riche na nyonso. Yango na bandeko totala sikoyo na ntan na biso tozoleka ntan moko très difficile nalobaki na ebandeli ntan oyo coronavirus ebandi koningisa mokili mwimba même na bakonzi baza kotremble pénurie ekoti même na bakonzi même na baroi même na baprésident même na baministre donc pénurie ekoti économie ekomi na se pénurie ekoti na économie pénurie ekoti na bien matériel na bagaze donc pénurie ekoti même kutu na bamasque bato bakomi kolata mpona kose protéger pénurie ekoti bamboka mosusu bamasque eza susu te bato bakomi kodéclare bainfirmier bakomi kodéclare bato tu bakomi kodéclare mponi likambo moko mabe eza na kati ekoti pénurie na kati na vie ya bato na moi na nse yango na bandeko mais avec Seigneur Jésus pénurie kokozala te kozanga kozala te mpona nini pénurie ekoti mpona bato balongoli Yesu Kristo na centre la vie na bango balongoli Yesu Kristo na centre makambo na bango balongoli Yesu Kristo na centre bafere na bango bakoza komisala bango moko sikoyo ndenge lingala tolobaka na moma moko na lingala nazovivre po soki ozosalanga soki nini ozosalanga mpona vivre langage moko na bosene bolobaka na lingala ebiango bien te na nzela na yo ozosalanga mpona vivre oke moto akosala moninga moto te mpona vivre eza langage moko malamu te mais moto akosala biso ndo vivre ezali Seigneur Jésus
pour yende azali médiateur na biso entre biso bato na nzambe yem tayi ko défendre biso ko longo biso na boko na satana yem tazana na boka droite papa malobanza mazali ko talisa biso azali intercéder même azana biso te na physiquement en esprit azana biso longo pour molimo centre azali Seigneur Jésus kati na biso ayaki pona kota kati na biso à travers na biso ensemble asunga biso na problème na biso mais biso ba tutozu Yesu Masia totie pembeni yango na pénurie koti na kati ya bato yango tozoma lokola Yesu yango tozobonda zo salate pour foti na biso moko bato to kelemi na imana nzambe même na biso basala nzambe mususu totie Yesu Kristo pembeni maye na biso komo sala boye na biso ko sala siko Yesu Kristo akomi pembeni toko azokomi ko chômer pour na biso to sala maye na biso yango tokomi na pénurie mais Bible to na biso avec Jésus pénurie et koko salate ko zanga ko salate yango na bandeko mokili oyo na makambo na ndezo le fote ya biso fote ya biso ke mutu akotikala mutu mutu akotikala mutu kotielike pa mutu te totieki likata muso na bakonzi ya bamboka na biso totieki likata muso ba ministre totieki likata muso ba PDG bato ba compagnie na nzela na yende tokubika mais lelo tokomona chasseresse koti pénurie koti na ba niveau nyonso tout maïla bato komi limité maïla bato suki pénurie koti même na kati na politique président azomota sala nini ministre azomota sala nini bata santé baze bato basala nini pénurie côté ba domaine sport nini totiaki Yesu Kristo pembeni bakonzi batie Yesu Kristo pembeni batie maïla bango liboso yango na pénurie côté ti na kati ya bakonzi nyonso na mokili mbimba moko te azali épargné bakonzi nyonso même ba grand homme de fort ba grand homme d'affaires bakoti na pénurie bata maïla ndenge ba docteur ba chercher o ba lukaka basalaka chance ceux qui médecin ceux qui médicament bakoti na pénurie bazomo te basala nini na likambo ekweli biso na mokili mbimba bato bakomi ko trembler bato bakomi kolela bato bakomi kolenga kobanga ekoti angoisse ekoti stress ekoti mpona pénurie ekoti na biso bato mpona Yesu aza na centre ya vie na biso te yango wana makambo oyo te ya biso tozongela Yesu Masia pona tozala so na kati de pénurie makambo ekweli biso surtout biso bana nzambe biso basali tozongela Yesu Masia le apôtre bébé qui secret bazalaki toujours na makolo Seigneur Jésus bazalaki na makolo Seigneur Jésus ata Yesu Kristo physiquement tikaki bango mais bazalaki molimo santo ayaki batiki molimo santo a diriger bango po bazala na pénurie yo moni ke bazalaki na pénurie avec le Seigneur Jésus Christ de Nazareth. Alléluia. Tout un passage moko tozonga mo mukena histoire ya bana Israël na esobe epesa biso susu idée bazanga ke lokote pendant 40 ans totanga mukanda de Deutéronome chapitre 2 na otanga na chapitre 2 na verset nango 7 sima togoleka na chapitre 8 totanga na verset 9 à 10 na tanga de Deutéronome na lingala ezali Deutéronome kozongela mibeko na chapitre 2 na verset 7 na verset 7 balubi boye boyebi malamu ndenge Yawe nzambe na bino na Israël apambolaki bino na makambo nyonso oyo ezalaki bosenga asalaki makambo minene kati na bino pe abatelaki bino tango nyonso bozalaki kotambola na esobe oya munene ya zelo mbula tuku minei 40 ans mobimba Yawe nzambe na nguya na bino azalaki na bino elongo pe bozangaki eloko moko te. Alléluia. Oyo ezali mukanda de Deutéronome kozonga mibeko na lingala balobi na biso awa ke bana Israël bazangaka eloko moko te. Yawe azali ko rappeler bango basalaka 40 ans na kati na désert 40 ans na kati na désert na esobe tobi ke désert de total quand ba film biso monsieur to koma na désert te bato monsieur pe balika ba désert bazali désert ezali banzete ezate bazamba ezate bilanga ezate ba magasin ezate donc zéro na zéro aba biso ba bi ke zéro na zéro désert na zéro donc bana Israël balika ki 40 ans kuna kokende na mboka ilaka balika na désert mais yawa lobi na bango bazalaki na pénalité bazalaki na kozanga te poni Yesu Yawe nzambe azalaki na bango longwe
nelongo donc ya wazalaki na bango elongo yango bazangaki eloko moko te bazangaki lipate bazangaki maite bazangaki bilamba te tala 40 ans batikaki Egypte kuna ezalaki ba magasin ezalaki ba miliki ezalaki ba mai biloko nyonso tu oyo bazalaki na bosenga tikaka na Egypte babimaka na ba bien matériel quelque or oyo babimaka nango na biloko mosusu mais le reste bilamba na bango totala 40 ans tango babimaki na bilamba na 40 ans na kati ne sobe ekosila kopasuka ekosila na kobeba ma eza te eloko moko te ekosila mais awa ya walobi ke azali korapele bango bino bana Israele na kati na esobe bosalaka 40 ans ngai nzambe natikaki bino te ngai nzambe nazalaki na bino kotambola na bino na butu na likunzi na moto na moi na lipata na nkembo yawe atikaki bana Israele te mpo nini azalaki na bango elongo 40 ans bazangaki lipate bazanga maite to moto yebiki histoire mana ekitaka na banako kita banako lia mana uti likolo yengo nzambe alambili bango mapa ayo kitsango bazokolia chaque jour to yebike moi tant muke ba déclaraka misuni yaka baliaka misuni balembaka misuni donc nzambe azalaka na bana Israël pendant 40 ans pénurie ezalaki te bazanga keloko moko te baliaka bamelaka tango bazana posa komela mai bimana mabanga to yebiango bamela mai pendant 40 ans ba sandal balataka ekomaka kalate moko nzambe na renouveler ondenge na ye bilamba imo nzambe na renouveler ondenge na ye donc bazali kolata bazali kolia bazali kobota na kati na désert baboti pe bana be na kati na désert bana pe bazana keloko moko te pénurie ezalaki mpo nini yawe ezalaki na bango elongo yawe ezalaki na centre bana Israël yango bazanaki eloko moko te alors makambo mpe kopesa biso leçon bana Israël bakomprenaki malgré bana kosala makambo mosusu mabe mo nzambe atiki bango mpona bazwa base corrige bango mais nzambe toujours ezalaki na bango kino bakotaki na mboka ya Kana na mboka elaka bazangaki eloko te pendant 40 ans na désert yango wana likambo oyo epesa biso mpe mayele soki bango batiaki yawo na premier plan yawo azalaki na centre ya kotambola na bango yawo azalaki na centre bavi na bango yango wana mpe bazangaki eloko moko te balukaki badocteur te balukaki bainfirmier te balukaki soki banani te mais yawo ye moko azalaki docteur badocteur banoko guérir bango ntango malade ezali yango wana bandeko soki toza na yawo elongo tokozala na bozangi te soki biso otoyi tondimi Yesu Kristo mokoni mpe mobikisi tokotia Seigneur Jésus na vie na biso aza na première place na bomoi na biso tokozanga eloko moko te yango wana bandeko na ngai nzambe apesi biso message oyo mpona moment oyo difficile tozali koleka pourquoi souffrance ekoti na temps oyo toza nango pourquoi coronavirus azali kosala rage na kati na mokili les 5 continents mboka moko tozali épargné pourquoi bakonzi bazali kotremble pourquoi baroi barene baprésident baministre bazali kotremble pourquoi baministre basanté bazali kotremble pourquoi baministre nyonso tu na badomaine nyonso tu bazali kotremble mayele esili bango pourquoi mpo nini Jésus Christ Nazareth aza na centre bomoi na bango te pénurie ekoti na bavi na bango yango na pénurie ezali contaminé na bato nyonso tu oyo bazali kotinda na moi na se mpo lete mta tindaka peuple na moi na se l'État yazali autorité yazali kotina peuple na moi na se tango pénurie ebandi na l'État ti na population ba subir conséquences yango na tozomona pasi oyo ekoti na mokili tozali kovivre na temps tozali pénurie ekoti mpo nini Seigneur Jésus azate kati na bandeko bazali kokamba biso yango na biso bana nzambe tozonga nsima total bomoi na biso est-ce que biso mpe toza na kati na pénurie wana malgré babatima etikangami babatima tobengaka biso moko baeglise ekangami babatima ekangami est-ce que toza na pénurie te na kondima na biso toza na bozangi te na bamembre oyo balika o de Christ yo oyo tobengami membre ya corps de Christ tobengaka mondimi tala na bomoi na yo est-ce que Yesu Christ azalaka na centre ya vie na yo est-ce que Yesu Christ azalaka na centre ya vie na nga nazoloba boye Seigneur Jésus azalaka na centre ya vie na nga naza na pénurie te Yesu asalongo kati na nga mpona makambo ezoleka mais balobi ke avec le Seigneur pas de pénurie elongo na Yesu Masiya kozanga ezate yango na ndeko tosala effort tolongola kobanga tolongola badoute tolongola ignorance tolongola point d'interrogation Yesu tokotika Yesu te mpona pasi oyo tozali kolekisa non ezali temporaire eza na ntango nango ekosila likambo nyonso aka na ebandi mpe ezaka na suka ndeko na ngai Yesu akokolonga te kati na biso tokoza na pénurie te
nakati na bomoi na biso tanke bana nzambe tanke basala nzambe ba ministre nzambe biso ne pas to zwami to forcer kondima na biso to batela kondima na biso bancien ba diacre ba diaconese to batela kondima na biso Yesu Christ fa fanda na centre la vie na biso vie mabondeli foi mata vie ba prier foi mata na pesa ka longoni na bayekoli na ba porte tant nous balaki persécuté bazalaki na tribulation au lieu qu'on dit qui était pas comme on a pénétré avec Jésus mais bah avec Jésus pénétré bazalaki comme mata qu'on dit na bango qu'on dit bana kota plus bana oya makasi fort on a prié fort on a côté sans malam fort on a gagné ba amabatu malgré bazalaki dispersé côté ba okende ba kotika côté sans malam te yangwana tozali dispersé tofana bandako ma bâtiment otobenga ba assemblée na biso ekangami batangi ba bâtiment na l'état pour la mesure de prudence à vivre na makambo tozo l'exception toyebi yangwa tokota na périté avec Jésus faut toujours force na ba vie de prière to luka ko sa ba retraite même na ligne ba retraite même na ndako ba veille même na ba ligne même na bandako to bonde la makasi église bandako ne se comme place le lieu de prière sangisa mama sangisa papa sangisa bana mama yo couple sangisa bana yo bosala kiti na kati na ndako pénérie kokota te na vie de prière non avec Jésus pas de pénérie koko zala te biso bana nzambe pénérie koko zala te et koko zala ba bien matériel mais avec Seigneur Jésus to zala pénérie kondima foi mata foi kola alléluia ezali pe école autant musu nzamba koti biso tant musu ka négligence pour na ba kiti na biso négligence pour na makambo belé mais ça peut école to koti e ba biso vie de prière niveau ya kobondela niveau ya kosala nzambe niveau ya comprendre munene nzambe sikoyo to mona sikoyo munene nzambe ke tozali pamba biso ba to benga soit disant ba kingani na ba grade tozo wela tozali pamba to mona ta musu bandimi bazali pamba yo zali kola bandimi mais sikoyo mi mona pamba vondi na ndako bana kote ba kiti bana kote ba bam bana kote ba mesa omi mona ke yonde muto makasi yonde musoko mi na église ko mona bandimi loka bana mike ko bokla mo banga na maloba na yo na kote non pas de pénérie avec Jésus et corriger biso et tant que ministre et tant que ba nzambe asala nzambe et corriger biso pas de pénérie avec Seigneur Jésus to ba sekondima na biso to sunga na biso no surtout ala bomoko en esprit to bondela pour ba membre no to ba dispenser bandako to bondela to sunga bandu to za ba téléphone to ba WhatsApp ba moyen sur média to sunga bandeko na biso na banza ba prière to telemesa bango pénérie za te na kondima na biso kozanga za te na kapu avec Seigneur Jésus pas de pénérie koko za la te alléluia ko fana ndako tem de ko tsa kondima na biso non ezali kambona te yamona bandeko nanga to sala effort pas de pénérie avec Seigneur Jésus tem tozali ko kabula to sala makasi to vana bandako mais to zo réseau te to l'exabalel na ba WhatsApp na makambo zanga tina na ba Facebook na makambo zanga tina au lieu to kota na vie de prière to e bande pourquoi nzamba bimisi fleur pourquoi tikango boye mais au lieu to na réflexion to bana bonde to kota ba distance tina kola na makambo zanga tina pam na ba Facebook na ba WhatsApp na ba média non to za distraité alléluia pas de pénérie avec Seigneur Jésus-Christ yamwa bande ko ngai to ça l'effort ozwami wapi mboka ni nozwami les 5 continents et si que nos amis na province nos amis et si que nos alliés salakit na kati ndako zali sunga bande ko za ministre landa maloba o nzamba pesi biso na poko lelo bien na tonga lelo si que nos amis no so si que nos amis maloba o ezo place na bomo na biso balbi na biso que pas de pénérie avec le Seigneur to vana bande ko pénérie ko za de bozanga ko za de Seigneur jaza na centre ya vie ya mwana nzambe moko na moko mama ozali musala nzambe mama ozali mundimi mama oza servant de l'Éternel pas de pénérie et pas na yo bakisa kondima na yo te bana sang malamu te mbano sang malamu pote biso nostu to za bomoko na kati ya ilanga na nkolo yango elanga nkolo ko mazamba te eko kuete ko dinda te to kanga makana nzela Yesu masa mselongo aza na centre ba vie na biso pote elonga ezana par na biso atalelo oyo fleo oyo ke nzamba longuli fleo oyo longuli maladi oyo tant to kobima to koma susu bato a moto na nzela mabondeli bato moto na otangelo ba nzambe to koma plus et corriger biso to ibandeni to kosala siko nzambe to tsa nzambe na première place Seigneur Jésus na première place pour mangomba na biso différence ezana na obazo sambela obasambela kate to ba siko gani ba amebele bazama boko satana zama pambula biso pour la mokwalelo on ezalaki message to pambula yango nzama pambola biso pour na thème o apesi biso pas de pénérie avec le Seigneur yango na bande ko nanga nde na lobi biso oyo
na tango na bana Israël na kat na désert ban baiki na Shekina ezalaki gloire na Nzambe ezalaki kat na bango. Alléluia. Gloire na Nzambe ezalaki kat bango Shekina tant bi Shekina na moi bazalaki kotambusa na lipata na kemo. Gloire na Nzambe likolo na bango pe na butu na likunzi na moto. Gloire na Nzambe lekati na bango batikaki gloire na Nzambe te. Yango na bazalaki na assurance na vie na bango bima pendant 40 ans. Mais tango na biso gloire na Nzambe zakati na biso nzela Saint-Esprit. Nzambe atindaki molimo Yesu alobaki na bayekoli fona senga molimo santo e atinde bino molimo santo papa tena molimo santo kati na bino pone sunga bino molimo santo sa ya yenda zali gloire na Nzambe kati na biso. Alors chacun na biso li Saint-Esprit topelisa moto molimo santo na bomo ina biso na bandako tozali topelisa moto molimo santo moto ekufa te. Gloire na Nzambe ko longa te kati na biso pona pénurie ezala te na vie na biso etanke bana Nzambe na vie na biso etanke basala Nzambe etanke corps de Christ biso nyonso tout sangana en esprit malgré distance ya ba province ya ba pays ya ba ndako ya ba quartier mais en esprit to za bomoko to pelisa moto na Nzambe na nzela molimo santo afin que to kota na ba vie de prière to kota na ba retraite to kota ba veiller to tombo la monena kite boko na Nzambe pote mungula satana kusama soni kolo pambula biso o ezalaki quelque malbanzama pesi biso pona to sungana pour tout toyebana kobanga Nzambe toyebana kobanga Nzambe ndeko na ngai makambo oyo ekobisa biso na kobanga Nzambe na kotia Nzambe na première place na centre bon makambo na biso toyebana kobanga Nzambe makambo oyo basala Nzambe nyonso ba ministre bino bosimbi bakisi toyebana kobanga Nzambe ese bakisi nezo sala kamuni ese eloko moko te toyebana kobanga Nzambe tozonga na premier amour otondimela Seigneur Jésus tanto tondimeki lokola moko biksi pote totika banzelo so mabe toyebana totambola na kobanga Nzambe epesa biso kobanga Nzambe afin que tout le monde ke Nzambe azaka likolo nyonso tu aza souverain aza na likolo na nyonso tu mayele na biso te bozu na biso te eloko moko te oyo eleki monene na Nzambe. Gloire na Nzambe fo ezala kati ba vie na biso na bandako tozali afin que to demere na kolukela Nzambe nous va prier na kotanga eloba na ye shekela na Nzambe ezala kati na moko na kombo Yesu Kristo onde makomi Nzambe pese supato kabula au nom de Jésus-Christ Nazareth. Alléluia. Na bondeli Nzambe malamu Nzambe na ngoya otindi liloba na yo pona tosungama nanga naza na plateau na bandeko balandi biso na nzela bilingi Yahweh merci pour tinda liloba na yo pona biso tozonga na nzela omona ki toyaki na kati ya kobunga Yesu Kristo aleki na centre ba vie na biso te topengwaki Yahweh limbisa biso limbisa basali no limbisa ba nyonso Nzambe ba membre ya corps de Christ limbisa Nzambe maone kitela biso nkolo tozaleka toujours ba nkolo sunga biso nkolo pesa biso makoki molimo santo to sengi nguyana se manifester na biso to yeki maloba oyo enfin que changement ekota ba vie na biso to cha Yesu Kristo na kat na centre poto za la pénurie to za na bozangi te na vie na biso ye spirituel ya mokolo papa to ndimi oki ba prier na biso na kombo Yesu Kristo ozali mokonzi pe mobix pe nazali ko senga Nzambe na tango nkolo opesinga makoki na za na premier na za na présence na yo kosunga bandeko nanga nazali pe kosenga loboko na nguya sembo loboko na ngona les 5 continents bamboka oyo nkolo bandeko nanga baza bambeto hôpital na virus corona na coronavirus na corona épidémie o baza atteint Nzambe oza na nguya ko bikisa bango sembo loboko na nguya za munene pona ko bikisa loboko na nguya za munene pona ko bikisa Jehova Rafa bikisa bango nzaba bika bakangola manzambe bazonga mvi ata bazala bankoma balongola nkoma bika au nom de Jésus pe nazali kosenga makile sopana na mokili mobimba na 5 continents bamboka épidémie limwa na makila somasi limwa po makila somasi za nanguya ya kokango na kobikisa papa na toni pe na kombisio onde lo sambo na sengi na komikitsa na kombo Yesu Kristo de Nazareth. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus. Alléluia. Amen, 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 amen. Merci. Kola pambola biso à la prochaine. Bye bye. Recherchons le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans Galates 5. Si tu veux le connaître,